Kilelo, kilelo, kita part, Pichu Kitenge. To azopesa ba appartement na kati ya poto. Solution emonani. Oza na posa ya salle à concert, salle ya mariage, Pichu Kitenge appartement. Osala location ya restaurant, obenga kita part, Pichu Kitenge appartement. Oza na posa ya événement, o défilé de mode, o ba mama bakoya réunion, o soki nini soki nini. Pichu Kitenge appartement kita part. Oza na besoin ya louer terrain. O na banda kotumbaka ntaba na ngai na ndenge ya poto zone industrielle kita part Pichu Kitenge appartement. Olingi ofungola o ba bureau kita part Pichu Kitenge appartement. Numéro ya téléphone 0033 75 14 32 126. Benga na kita part Pichu Kitenge appartement. Olingi kosala achat achat ya lupangu na poto, oza na Kisasa, oza na Ngola, Pichu Kitenge bakitenge ba ebele me wana kita part check. Kosepela du jamais vu. Boye ebele, boye ebele, boye ebele, boye ebele. Mama bongo te. Eza bongo. Balobi le 11 nde makambo 2022 ekoyinda grave na kati ya Paris. Ça va noircir comme d'hab. Voilà. Les mamans au grand cœur. Ba bisous. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo. Kaka le 29 octobre wana na informé yo mpe grand frère na yo c'est le Oscar Mort. Ya mama nini na ya tata nini? A plus musique. Et puis jour wana nde tobeta le 29 octobre oyo akotya libaya baozongisa ye baoperfuse ye. A plus musique. Allez maintenant. Yoka siko tant tobeta yango 100% ali bato moko nye on passe à A plus musique. London. En tout cas, Diezola naza kaka na yo agence ya kitoko boye papa. Obike natindi bato nyonso kuna. Osala famille surprise, tindela bango biloko ya toute sécurité na agence na biso Zola Production A. Rue du Marcadet numéro 31, 31 rue du Marcadet, Paris 18e. Biso tolalaka te, biso totindaka na pepo, totindaka pe na masuwa. Na Diezola ekoma beta gazon. Ngai bibe na Paris ezaka Diezola te. Bato donc bazokamwa bazokamwa ndenge biloko ezokoma noki boye na bato ya Kisasa bazondima te. Boyebi wana oye okutani na Diezola, tu envoies ton colis, ton frère ou ta sœur ou ta mère à Kinshasa, il prend le colis à bon et uniforme, nulle part ailleurs sur Zola Production avec lui-même Diezola London. Ozwi voile, mariage eza samedi. Lelo toza jeudi, omoni ke biloko ekomi et pourtant natielaki yo voile wana ka mardi na tongo. Lelo jeudi oza nango na maboko. Deux jours kote ekoki nanu net te, lelo ozwi voile. Natiaki yango epai ya Zola Production, epai Die Zola. 31 rue Marcadet. Nzambe apambola bino mpenza. Oyo agence ya kitoko mpe eloko ebungaka te. Na nde boza koambala yango, bozo protéger yango na ba biloko eza fragile. En tout cas, Die nayebi te. Pe awa na Kin accueil kitoko vraiment. En tout cas, merci beaucoup. Bokende kaka de l'avant. Mesdames et messieurs, bonjour chez vous et bienvenue à ce nouveau numéro de votre émission A Plus Musique. Donc, réel plaisir de vous retrouver encore pour le compte de cette émission. Mesdames et messieurs, encore une fois, je dis merci déjà comme ça à celui qu'on appelle Michel Kombe, Kombe Michel Aigle. Merci donc en train de réaliser cette émission et encore une fois, de penser à celui qu'on appelle déjà depuis donc quelque part notre frère et ami de Paul Beya Wakwetu. Merci à vous, merci à Edino Image et encore une fois assistance de notre frère, confrère Joe Matope, Matope Joe Nef Yang. Quoi. Voilà, mesdames et messieurs, cette émission a été conçue pour vous informer et vous divertir. Et vous le savez bien que l'orchestre cher de l'artiste et musicien Fally Ipupa Dicap vient de réaliser, pardon, une tournée donc très très extraordinaire côté Amérique. Et raison pour laquelle Comme l'orchestre est déjà ici en Europe, précisément en France. Et cette émission, en plus musique, tu jeté un peu coup, coup, clin d'œil, pardon, côté, il y a F Victime pour recevoir cette fois-ci Emmanuel Macron. Donc, après 5 ans, mesdames et messieurs, 6 ans, quelque chose comme ça, Yo Casserole, ou soit Emmanuel face à Yo Casserole. Et aujourd'hui, l'invité et notre invité et cette émission, encore une fois, tu pensé quand même na Emmanuel, pour toi, moi, temps, ya kosolola pourquoi pas to parler na stade des martyrs vous le savez bien que pyramide tokoki kobosana jamais oyo tobengi pyramide inversée donc information importante au moins importante déjà donc tokobanda na stade de martyrs vous le savez que l'artiste musicien Fally Ipupa donc après pardon donc ba grand frère na ye ya Wenge a annoncé biso que il va détourner et puis renverser le stade des martyrs et raison pour laquelle on va parler de ça avec Emmanuel Macron et tosolola mpe encore une fois carrière yemani ndenge abanda musique boyebi bien eh, carrière na ezalaki na moi eh, donc eh, ba, ba épine ebele et aujourd'hui ekomi na barose tozwa mpe temps ya kosolola yango merci encore une fois na bato nyonso oyo bapesaka biso confiance donc continuez ya kopesa biso confiance car vous ne serez jamais dessus à chaque numéro de votre émission A plus et musique et toujours rester branché sur Congo Révolution TV et pourquoi pas sur Congo TV Kitoko. Donc merci à vous Francis Makonda, Makonda Francis depuis Pays-Bas. J'espère que tous ensemble. Alors pour ne pas monopoliser la parole comme l'invité, donc l'artiste émissien Emmanuel Macron l'Américain est déjà dans nos murs. On va faire l'appel à notre invité Emmanuel. Donc merci Emmanuel, merci. Casserole. Bienvenue à toi. Emmanuel, ça fait belle durée. kitoko ce n'est la film donc mbote na bandeko tu bolanda biso donc soki ekutani bino na pokwa bonsoir na journée bonjour ouais. Emmanuel Macron atterrissage avec Yoyo Casserole ouais. bien que 6 ans après donc sali mwa mikolo ouais, ouais. nana mpena tête à tête ouais. promettre biso ke tosolola mpenza batata bamama tosolola na Yoyo Casserole ngai na ye face à face Emmanuel Macron Merci. Merci encore une fois à toi, Michel Kombe Aigle. Donc, ouais. Musika. Aigle. Toza ensemble. Il y a partout, hein, Aigle. Il y a moi genre. C'est-à-dire, à moi, bah, effort, mon gars, se multipliera. Donc, ça, là, moi, genre, et il y a un moni. tolinga toujours tozala côté na ye c'est-à-dire ye pas zwa moi sucre na biso tozwa pe sucre na ye esalaka liwa ou quoi oui, oui, voilà. Oui, tu as raison. Voilà. Alors nayebi te Emani, expliquer na biso tourner eleki nde nini côté États-Unis bien que okimaki ozongi sikoyo tourner eleki nde nzambe non en tout cas tourner eleki bien banda tobandaki en Afrique tobandi yango lisusu na poto na France après tokoti Amérique donc eleki bien eleki bien nzambe asali biso ma faveur wana ata moko tazwi malaise moko tazwi ntango mosusu oyo loboko to nini lokolo non et surtout na patron na biso ye moko mpe nzambe asali ke aza toujours en forme parce que baconcert tout obeti wana concert moko bokobeta na concert na journée bobeti ata ba 3 concerts na journée moko bobeti 3 concerts bosisi bolali pongi na hôtel to bolongwa mbala moko aéroport boke destination New York. Po kuna eza makambo bavola ba 2 heures 2 heures mpe eza lokola 2 heures tiaka te olongwe France oke par exemple Lyon na TGV kuna eza mpena lokola bavol ya bavol donc eza bavol na bavol donc nayebisi yo eyaki kuna bamasa mosusu toyebani na bango masa na nga malu na profite na occasion napesa ye mbote place aza na États-Unis donc place ngai naza na New York po ye aya donc c'est chaud il faut azwaka avion donc biso ti toyei kokóma na Los Angeles nde toyei kokutana na masa donc tourne eleki bien eleki bien. Voilà. Donc, en tout cas merci na ndenge ozofungola biso mémoire mais Emani akimi okimaki okendaki wapi donc okimi orchestre odosalaki na ndeni eleki nde nini mpo ba rumeur wana ebima nga bacampagne wana bato babanda yango déjà trop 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 mais nakipa yango te parce que nga aza déterminé omoni ngai Emani pembeni na le king nayaki nano te ke par rapport ka mpona bavoyage nayaki nano ke petit ya vie na ye travailleur et puis nayebisaki kaka parole na ngai ya honneur oyo nalobaki na ye nabi ve nde naza pembeni na yo à moins que yo moko oloba na nga Emani okoli tracer chemin na yo mais tant alobi yango nano te naza toujours na likinga donc bakabale wana tu bacampagne wana tu eza nango kaka bato mosusu batalaki image donc parce que tosali bavol na biso bakabolaka kabola yango donc biso tozali na vol mosusu bandeko oyo mpe ya biso tozalaka na bango bazali na vol mosusu donc soki esali ke ntango bafilme bapartage bamoni na bayoutube bamoni elongi na nga te elongi mpe ya bandeko mosusu te ekomi. Emani atie poids. Donc ok, ntango bango baosala makambo wana, biso toza na kati ya pepo. Destination tokokita wapi? Na Roissy Charles de Gaulle. Heureusement, Nzambe aza grand, tozalaki na staff na biso, donc tozalaki na manager na biso, manager na biso Mano et Madina, et puis Mano mpe azalaki na kati ya délégation nde tobanda kokita, Ejiki Tenge mpe azalaki. Donc naye koyeba information na ntango tokómi na Roissy, mpo ntango tokitaka esengi bon, fongola batiombo, longola bamode avion, banini, biloko ya ndenge wana. Nalongoli, nafongoli nanga telefone, na se connecte pe te. Oyebi kaka na aéroport mpe baconnexion eza nango. Donc nafongoli, mais nakipe wana se connecte te parce que naza mpe fatigué. Oh, namonaka mba moko Ejiki Tenge ayesi nga: "Ah, Macron, nde nini omona mambo eleka na internet?" Nga: "Oh, naza connecté te." Abi: "Oh, ya otala." Natala, oh, nango ese makambo. Donc eza kaka bagenre ya bato oyo bafilmaki ntango batali video oyo, badeya, bachef Zagalo, banathan, bajunior, bambasi, bango tout na bachef ya télé na bachef ya kalo. Donc ntango bango tout bazali na kati, bamoni sikoyo, oh, mais majorité bango oyo bo ndenge nini Emani amona ete na filmage. Donc yango moni sikoyo moko ya bato ya bafiti oyo baolinga baya kosala neti babebisa événement na biso twana yango ya monene ya le 29 octobre. Ale, babendi kaka mama, babi bon, tobenda Emani, bapartage, basala makambo na bao basali wana. Ale, mbala mpe napemi kaka wana na bi bon, basali na bango rien, grand protégé filme mbala moko tobwaka mokili taka bafilme na biso bawarrior mitema etie siko. Non mais franchement, edérangeaki fe mitema na bango ekita po edérangeaki vraiment. Nakutani na Bwenza sans défaite vite. Ah, fait epadezola Bwenza abi: "Oh, même ye moko anda omono en ligne te, mais Mani asali biso boye po nini vraiment?" Ntango sikoyo nakomi, ntango nakomi, ah, moto ya liboso nabengi Bwenza sans défaite mpo natali bapele. Ah, nabi, oh, ça de fait, nabi aseki information oyo ebouge. Nabengi ye mbango na ese nde nini: "Ah, to chose abinga biso te, nazalaka na nini, na Gare du Nord." "Oh, ona Gare du Nord, bima tokutana." Tokutani na ye, tosololi, abisi nga: "Non, ngai nayebisi yo, naza moto oyo nayema kosala eloko pembeni ya grand frère nanga Fally Ipupa. Soki Bandal esala batrahison, Emani sikoyo ya koloba fini na batrahison na bino. Ngai trahison eza te, naza na grand frère na ngai, donc pembeni na ye nakosalaka baalbum, nakozalaka na ye kaka, tokocontinue chemin na biso, c'est ça, à moins que Nzambe akabola biso, liwa ezwa biso, moto na moto akei ka nde ezala. Mais pour l'instant nati naza kaka na ye." Mais esalaka nde nini bato bakanisa na place na yo? En fait, eloko oyo ozokanisa te, mais mokili ezokanisela yo. Wana eza nango kaka bato mo bayaka ti balinga kocréer kaka baactualité na bapage na bango, bato bakota, bamona mpe asali bavi boni bona bona boye. Nga mpo na nga nakipa yango te. Donc babambaka libanga na bango etela te. Donc ntango bango basala makambo wana ya bango kaka, ya bango kaka, nga sikoyo nazongiseli bango kaka réponse que naza na le King nde toyembelaki kaka ke Fally Ipupa, Nzambe abatela yo, ti okokoma koko. Fally, Nzambe abatela yo. Wana boloke bolotin. Donc eza eloko moko soko eye eyaka mabe. Fally, Nzambe abatela yo ti okokoma koko. Donc ye ti akokoma koko, aza na Emani, toza na ye wana, tozali. Voilà. Alors Emani, bon, baproduction mosusu ya bino ya États-Unis soit dans Canada, avant bokende côté ya États-Unis, bayi baproduction mosusu ezalaki fiasco, c'est-à-dire vide, bato baye te, et puis na suka mpe artiste amati te. Napozaki yango mwa question wana epai ya motu na ngai, Dieu le Père, Alain Nzambe. Tozwaki mpena ntanso yango, mais ye mpena azalaki na bino te. Tozalaki nde na France, mais orchestre ezalaki na Canada, et puis bokendaki tu États-Unis. Explique na biso, mpo toza na oyo en face, zala mpena clair, explique na biso qu'est-ce qui s'était passé na baproduction mosusu, artiste ase présenter te et puis bato bakota te. C'était quoi au juste? Oyebi ke soki artiste aza na production quelque part, so alobi abeta, abeti te, oyebi ke producteur faut alandela ye, comprend. Donc wana eza bafausse information, eza bafausse information. Oui, mais parce que nazali mpe place moko boye, namoni bafanatique ya bamusicien mosusu baobengabenga, nakotanga nanga bakombo te, baoexplike baleader na bango wana, bafanatique bazoexplike baleader na bango ke mutu no awa na Canada vraiment piaka mabe, kuta monani te na sali. Je sais pas, j'espère. Bato babeta bato, non. Kolanda, bon, de toute de façon oza journaliste, oyo nyonso ecirculaka, faut ramasser ebele. Mais mpo na babiso oyo, nga na nanga journaliste te, mena mwa mayele moke oyo Nzambe apesanga nga ma, mpo na nga nalinga koyoka ma te ke nagéra masolo ya balobaki. Mpo na nga namona yango, faut ma moto alobaka, ye moto alobaki, ah, yo ozalaki ye. Donc eza na bafausse information, makambo te oyo moto te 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 oma bandule. Tobeta makambo ya sérieux, ese oyebi ke tobeta makambo ya sérieux. Donc makambo oyo tobeta eza bato baza na baorchestre, bato babetaka, baza na succès, bato baomema baorchestre na poto, baoki obeta bacontrat. Donc makambo tosolola, il faut napesa nde actualité ya makambo biso tozobeta, tourne na biso. Donc baactualité ya bato oyo mosusu bamesana kosala makambo na bango, yamba bango casserole, tuna bango makambo na bango. Mpo biso tokei, toye, baimage bomonaki nyonso tobeti na États-Unis, bomoni baimage. Bato baoloba makambo na bango, baloba makambo na bango. On n'a pas le temps de calculer bato mosusu. Toala ta ofula bato te. Towana événement monene ya le 29 octobre, tosisi grand événement ya tournée na biso. Nzambe asungi biso, tobeti yango nyonso kitokos. Sikoyo tozongi France. Ale, sikoyo totala, sikoyo miso etala Congo. Mais studio nde nini? Studio, si tout va bien, bon, normalement studio déjà c'est bon, hein, mais le King azanga ba inspiration te, mutu mosusu mpa kobima. Mpe ata bagenre moko boye, omoi nde ezalaka kala, bamusicien bozoya poto, bozonga, bozongi na mwa album, esalaka mwa eloko moko boye, surtout ekuti su na stade. Nayebi ke science fiction eza, en tout cas science fiction, pardon, nayebi ke science fiction eza wana, tokoignore te. Mais so bozongaka ata na baalbum moko boye quand même, emani mpe na nzembo moko asali vocal, nzembo mosusu kuna, ata mwa 4 vocaux, 5 vocaux, elingi osala su bien na kati ya Stade de Martyr. Non, album ezo album ezobima nango. Oyebi, biso tozalaka na principe moko: so tobimisi, Nzambe apesa biso grâce wana, so ebimi, bato mbala moko bazo automatique, bazozwa bango, bazotélécharge, bazosomba, ezokenda. Donc album na biso tosala oyo ya Le King ya rumba, nayebisi yo, likama likama nde tokita Martyr, toki obeta na Stade de Martyr le 29. Okomona yo moko oyebisa nga: ah, ah, emani eza problème nini? Ngai biso te, nayebisaki yo, toza na motu amonaka liboso, amonaka mosika déjà makambo nini ezoya. Donc nabengaka ye, nalobaka boss na ngai azalaka na une longueur d'avance, parce que makambo mosusu oyo bato bakanisaka neti kaka po asala yango, faut adouter, mais ye abangaka yango te, aloba na osala yango. C'est ça un homme. Eza te keno olamuki noko, olamuki papa, oye na émission ya yoyo casserole, otombo lokolo ebele concert na bango. Oyebi ke basoi-disant na choqué na basoi-disant baleader, baplateau na bango. Ntango ozoloba na choqué nani, ozolinga ochoquer nani? Te, na ochoquer ka bato bayaka ntango mosusu, bayaka neti ka balobaka keno te, biso nde, ngai nga boye, nga boye. Oh, yo boye na nini? Le King akendaka tourne te keno amemi babru, amemi saki, akokeka te nake tourisme te, esalaki mpasi kutu. So alobiki akeki tourisme, akoka yango te. Nde sikoyo tosisi makambo boye, tango tobeta Martyr, sikoyo esenga ata mosu afandi abi: bon, les artistes, tobetaki mosala, tozuti mosala, mission de service, tosali yango kitoko, bozwa na temps mpe ya kopema. Ale, ntango toyokaka kopema wana, ye mpe sikoyo abi: bon, qu'est-ce qu'on apema? Kopema nde ntango mosu akende kaka Dubai, apemi na ye, apemi, apase mwa bachilling na ye, esili, bru, azongi. Mais ke oyo topemi boye pendant batemps ebele, ba une année, banini oyo, concert eza te, nini, eh, pa Le King ekota te. Eh, wana nde tondo tube batonga mwa faute. Donc biso eza plus batourne na biso. Soki album ebimi, moi mutu so obimisa album na yo, il faut memelo baproduction, faut fongolo baconnexion, baproduction, baproducteur, bato bazoyaka. C'est ça un artiste, et non ke olati bilamba oyo okenda kosomba, oyawa non, ngai na boye, ngai na boye, batali oyo bo babi. Oh, mais jo mpe ondie ka concert ne ezala podium ya baémission, ya baplateau baémission, mpo baconcert eza, baplace eza ebele ya obeta te, tomonaka bamabaya baotya te. Mais soki biso totie oyo, bato moko bavandi wana, bamotala ii kote nini esala fiasco, kote nini esala boye, kote baluka kaka eloko moko boye mpo bazwa, bakende ta baposte, ata oposte, batalaka yo te, baloti lobi ye yala bai. Yala bobo. Elakisani bobo wana. Yala bobo, kata ye, kata ye. Mutu soki bozo se comprendre te, oloba ne te, omoni ya neti na nchiki te, balobi na non, il faut loba: papa va au travail. Bakomi yango na tableau. Professeur akomi papa va au travail, yo mpe yaka papa va au travail, baefface nano oyo professeur akomaki. Yo mpe mwana oye papa va, batya okoma, bokoka okoma te. Alors sikoyo so oza zoba, zoba, kata ye, kata ye. Mais nayebi te, Emmanuel, oyebi bato mosusu balobaka mpe ah, mais comment Fally Ipupa, il y a des fois na album na ye, album na bino, apesaka bino chance ya kotia peut-être ata ba 3 4 vocaux, voire même 5 vocaux te? C'est-à-dire bosukaka kaka na bavocal ta mosusu moko. Omona yo neti yo boye, grand chante, bon chanteur lokwa yo, neti na Contrôle, ezalaki ya combien de titres, album Contrôle? Ah, ezalaki na banzembo ebele, ezali na batitre ebele, donc nakobosa ekozata na ba 30 et quelque. 31 chansons, oui, si je me trompe pas. Mais yo osala combien de vocales? Bon, omoni, Contrôle mpe, Contrôle mpe, nga ntango na ye nayekuta yango, bazalaki koya, bakomi da presque na suka. Donc nakokaki mpe na ndenge ma ya miziki nde etambolelaka, nakokaki mpe te kotia ta vocal parce que oti okota peine, parce que bandeko mosusu mpe naye kokuta bango. Mais na bolingo wana ya boss na nga le King, apesaka bato tu bachance, atala bi ah bon, petit na ngai mpe asala vocal, nde nasala vocal. Maboko na moto, nazotambola, nazolela yanga bolingo ekeye. Pascal Chioka, baluba basekiza bolingo, bacalwa ya Cibau, nga napesaki yanga motema. Manuel Perera, lelo ezofutanga semi, lelo tete ndai bolingo elatisinga pime. Chancel Mbemba, ndoki te, elibombusa te, nzoka bolingo efaire souffraka boye. François Babadi, Alain Okita, nzoka love nyongaka eloka tende, clé de la ville. Donc nasala vocal. Donc mais ton inspiration ozalaka nango, bapesi yo chance pena ya trois vocaux, ozala nde nini album wana? Non. Kanga mpe visibilité na bino a quelque part, nayebi te ya bon, nayebi te so bino bojugea makambo nde nini, bino na F Victime, mais bato mosusu bayebi ke on dirait ezolimite barelation na bino en fait. Non, eza na ko bongo te. Preuve année so azalaki moto azalaka motema ouvert te, mais apesa bandeko oyo ngai avant nakota, apesa bango album mo oyebi ke bakoma libre parcours, donc apesa tout le monde. Mais ozalaki déjà na kati? Non, wana nga kuna koti. Nano ye te, oui. Donc ngai naza noko libanda, mais obetabetaka baporte, okepa gazulu, ozosolola solola kaka. Donc esalaka olingo otiaka jide te, likonga na motema. Ah, yoka, so okota na bakutu ata kumaka te ke cuba nini te, papa. Mo te, tovivaka boye, nyonso oyo tosalaka na mokili, Nzambe moto ayebaka lobi. Ngai na ba ex patron na ngai tuna, tambola na bango ti lelo, tosololaka bien, so tokutani toujours respect. Nayaka mabu, ah, vende nini bien, bulo kuna ndeni kitoko, jour mpe ozala na ndule, nabetaka tout. Mpo efane bomona ntango ya Jacki aobeta, nakenda natala ye. Non, ezalaka anniversaire na ye na Chetemba, on dirait, ouais, na village Chetemba nazala. Edérangeaki F Victime te? Pas le King, makambo wana ezalaka te. Le King azalaka na makambo wana te. Ye mpo na ye azalaka, ah, babengisi yo, ah, kende, me yeba kaka kozala na kende na yo, osala makambo na yo, osilisi, omoni kopreste na yo bien, osilisi, kende, kende. C'est ça. Ambiance ezalaki ndeni? Bayambaki yo ndeni na podium jour? Non, bayambaki nga bien, bayambaki nga bien, bayambaki nga bien. Ah, toyembaki nzembo nini? Donc nabosani lisusu. Ezalaki kaka banzembo moko ya ye, ya Jacki. Donc toyembi banzembo ne ba Miami, toyembaki na ba Oyebi yango kaka lisusu? Oyebi yango lisusu? Non, bon, na lelo lisusu na obosana maloba. Nga sikoyo nalingaka nasala eloko eza na baprepre te, mpo ebima neti onde obi Congo ti King, bato bazwaka makambo na bagenre na bango. Au moins yo osala yango na ndenge ke bon, nasali, me nabosani maloba, ekomi ah, ata kuta osala yango neti nde azo ignore, tu vois. Tovandaka na King, tovandaka na monde ya makambo, toyebi ndenge nde fonctionnaka, mais toyemba, esala bien, esala bien. À propos ya makambo olobi mpo na côté na biso, non, boss na biso azalaka cœur ouvert, apesaka tout le monde. Soki esengi make, non, bon, ndeni tosala album, oza na eloko, ona eloko, tya. Placé. Placé, akalaka mutu te, apesaka mutu. Oh, papa, bosala studio, boatuna bino ndenge nini, yo na ye bosala vocal, okoti, soki ofandisi yango etikali te. So eza nango te, batie mutu mosusu aza direct, atie, abeti ba evandi. C'est ça. Banzembo mpe c'est pareil, ayesa bato tout ndenge nini boluka banzembo. Nga moko kutu kokota na kokota na kovanda, touta mikili, tozongi, ayebisa ngai na Nathan na de ya Jino Liaki na ya Feli Tyson, ayesi biso Emani, Nathan, de ya Jino na Tyson. Boya na banzembo na bino, bo prépare yango déjà bientôt là, boya otyango. Donc aza cœur ouvert. Voilà. Na chance wana apesaki, je me suis dit que il faut nasala eloko que oyo ke erate te. Ouais. C'est ça. Un artiste azala moto, faut kende koluka ozosala place oyo omoni oza limité, tout a bato oyo oyebi ke non obénéficie na likambo moko mpa na bango. C'est ça. Donc azala kutu na makambo wana te. Eza na bamaster oyo naopesaka exemple na ndenge nga na ya nakuta baza na ba 5 vocaux na banzembo na kati ya baalbum oyo le King asala na bandeko tu na Kin. Donc azala ne motema te ya kokanga bato na oyo ezalaka bato balingaka koloba. Donc lelo tocomprena ke le King soki moto atuti ye te, bakotala yo te. Ezala ata na bato mosusu, omona motu mwa bandini kaka alobi émission mwa alobi lobi, atie kaka kiti na ye nani na micro: "Mesdames et messieurs, voilà, je vous présente, moi je me présente, moi je m'appelle monsieur Mambweni to madame Mambweni." Abandi bafrançais na ye wana, akosa leka mbamo tu lingala, nayembeli bino yeyo suka ne atuti so atuti le King te, bakomona ye te. Donc nyonso wana tu totala yango, tomona ba on n'a pas de temps, twana makambo ebele osala, frère. Lelo miziki nde tokokende nango, le King pembeni na ye, biso tokomi baresponsable. Exemple ya liboso, c'est moi, Emani. Donc nga lelo je suis responsable. Par rapport à quoi? Vas-y. Avant ozalaki na ozobeta no musique, mais lelo na badimension mosusu mpe osanti maki, ah, musique sikoyo vraiment yango ekomi vraiment oyo nga na bandaki kolinga, tu vois. Makambo oyo banda oluka na vie na yo, omona yango vraiment, ah, musique ekendaka boye, ah, c'est ça, okomi kolia na musique. Donc bapeti mpe bazokola. Ça fait combien de temps depuis oza pa Fally? Nga nakoti na 2017. 2017, lelo toza na 2022. Donc tozo nager déjà, tokokenda ata ba 5 ans, 6 ans déjà, tu vois. Donc nazokenda, nazokende, ngai naza mapembe na le King. Omoni Veredi Amis, napesaka exemple wana trop parce que Veredi Amis, ntango azalaka na Viva la Musica, abanda kosala baalbum, mais azalaka pembe na Papa Wemba. Donc c'est moi aussi, Emani, c'est pareil. Vision nanga ezalaka bongo. Eza donc oza no kaka pa Fally? Naza wana. Mais bapesa mpe chance osala baalbum? Jour ezali, jour eza, c'est pas le moment. Non, je suis pas pressé. J'ai dit ça par rapport à quoi? Tant qu'artiste, faut ozalaka après na nyonso. Eza lokola soldat, so bayebi soki okende no te, ata oza no likili, mais jour baloba no di oyebaka ntango babanda opona bato bakende kobunda kuna na ba este, nga baponaka na bango nga te. Mais jour oyo olobi baponi yo te, jour ovandaka boba di yo mpo ozokota na kati ya molongo, ozokenda, ah, avuzo de mokonzi sikoto bakotisi, oyebi no ata ndeni bakotisaka bale te, ndenge balongolaka bale na chambre ozoyebi te, okoki osala nini? Babomo facile. Donc babiso tu nde toza pembeni na le King, nga natalaka vision na ye, makambo nyonso osala ya bien, naokapte, tokende, tozo évoluer. Je suis là, naza na pressé te. Par rapport na lobeli na pressé te, eza par rapport ya barumeur oyo bato baoyoka wana, oyo bayoki yango. Ndenge nayebisa bango ke non, je suis là et puis naza nanu makasi pembeni na le King. On a beaucoup à faire. Voilà. C'est ça. Merci, Emmanuel Toch, Macron. Donc, encore une fois, merci à celui qu'on appelle. Kota na kati na nga bongo yo tela miso, kota na kati na nga bongo yo tela miso po comprendre elenge nga nazoyoka ye, après yo kolinga na yo. Wana ti wana série wana oza pa ya Jackie, mais oyembaka mpe banzembo oyo opreparaka yango déjà, oyebaki ke ya Jackie un jour ngai il faut na yo faut lelise kaka, oyebi kozalaki pilier pa JDT. Tika ya Jackie afanda na ye, ve afanda na ye, tozalaka na biso bien. Tika ve afanda. Bolobelaka tant qu'artiste, ofandaka, obanda koyoka après kasi baalbum nyonso ebetamaka na Kinshasa, na monde. Tant que biso baartiste toyokaka te, oyoka na yo, otali, ah, nzembo c'est bon, album ya mwana mayo abimisi, ah, nzembo kitoko, mofai na yo kaka otala, mais otala mpe bato yango baoleka na batv, osala album mobimba de nzembo so moko kaka moto eyokani. Une question, Imani. Nathalie ya Jackie quelque part, na bémission moko na Kin, batuni ye numéro 1 aujourd'hui ya musique congolaise wana, ya Jackie ye moko le leader abi non, actuellement c'est Fally Ipupa. Bon, soki alobaki akende mwa mosika mokie, deuxième alobaki eza Héritier, eza choix ya Jackie. Bon, yo sikoyo oza na kati ya orchestre ya Jackie? Oh, non, naoloba à l'époque ntango ozali na orchestre ya Jackie JDT, bapose yo question wana et pas journaliste, réponse na oyo eza ndeni? Po aujourd'hui ye mo aza na orchestre, mais andimi Côté mosusu mm. Mais ye aza na orchestre, eloko asacrifie déjà orchestre, mais eza réalité ya makambo alobi. Yo sikoyo oza musicien JDT à l'époque, par exemple, réponse oyo olinga oza nde? Mais mpo na nga, na omona ngo mabe ta. Mpo ani biso tolingaka kondimana te. Kondima mutu eza mabe ta, elongoli yo bapete na yo te, elongoli yo kiyo te. Est ce olinga ozwa courage olobaka eza Fally ekobetaka pa JDT? Ngai, ok, merci, osoulever loka bien. Moni nga, ntango naobeta, ntango nazali pa ex patron na nga JDT, nasala baémission ya ebele oyo oyebi, nakutana na bajournaliste, batuna ngai makambo ya Le King, ya patron na nga Fally Ipupa. Na banda koloba yango ya kitoko, na banda kosolola yango ya kitoko. Ngambu nabandaki yango ti yo te, ngambu nabandaki koakisa tu yango te, ngai te. Ngambu nalobi noke soki lelo tokomi lelo baresponsable bo, c'est Le King, c'est ngambu nabandaki yango. Ah, yo tembe toza no. Donc problème sikoyo eza que ntango nga kuna banda koleka deya baémission na banda, so batuni nga kaka na biti eh, grand frère aobeta musique ya kitoko, album ne c'est bon, aokenda kitoko. Soki ya Jacki alobi yango, où est le mal? Eloko ezoboma baartiste congolais na biso nde yango wana. Miziki na biso ezozala trop kokufa likolo ya makambo. Soki nandimi yo, esalanga nini? Elongoli eloko te. Le King andimaka bato te. Patron nanga Le King avandaka mpe bo batuni, ah, na bamisien bobo, atangaka Robino Mundibu, atangaka Gez Mawete, atangaka Bina File. Est ce batiaka ye kraka to bayebisi ye batiele munduki, tanga, so otangi te tobeti oyo? Donc aoyoka te. Mais mponi atangaka Fabrigas te? Ozo comprendre, batie jamais boye munduki boye, c'est bon, ozo comprendre. Donc makambo tosololi, nga natangi nao, natangi ndenge wana. Le reste, yo mo mpe okosala complément nango, d'accord? Kitoko neti na film yango. Omoni ke te, vérité eza ke patron na biso andimaka bato to basalaka misala na bango ya bien, c'est ça, point barre. Voilà. Ah ben oui, hein. Emani, yebisanga nano, osali déjà 5, ok, déjà 6 ans, 7 ans, pardon, pas, et pas Fally. Passeport na yo, il y a 2010 eza. Passeport na ya 2010. Eza. Voilà, de esila te. Esila déjà, esila, nakomona nga na mosusu. Lakisa passeport na, pardon. Passeport na yango. Ah, nga pena nalinga komemela nga passeport no ya 2010. Natiki yango, natiki oyo eza kuti ya sika, oyo sika mosusu. Omoni makambo oyo tosololaka etikalaka. Ah ben oui. Oyo eza image. Ah ben oui, passeport na nga yango, bapasseport na nga mosusu natiki. Omoni visa no ya Belgique. Ya Schengen yango. Ya Schengen, oui. Ouais. Ah. Ah ouais, ya États-Unis mpe eza balola lisusu, omona wana nsima kuna. Na banano na combien d'années awa na Schengen po toyokaki? Balola koto tia boye, zela. Donc omoni bato mosusu balingaka koloba ka pamba. Biso eza te oyo boyebo oyo sikoyo ya États-Unis. Oyo ya States. Ozo comprendre? Michel Kombe Aigle, ah. Ah, donc eza te ke ono biso nde topemaka boye o. Tokendaki. Yo moko oloba na biso. Papa, toboyi bato bayoka mpasi nde naza boye. So nake lisusu boye, nafandi, natika boye teke, naobouge, nakei. Opene eza rose moko okutani nango na vie. Oui, mutu nyonso na vie na yango, nalobaka na vie, patience efutaka. Olembi to oloba sikoyo okoma olemba mpo yo obeta miziki mpo na monde te, fo bayeba yo. Sikoyo olembi voyage ou bien okocontinue kaka kovoyage? Mais eya mosala tosala, toza na wana. Le King abomi entreprise te, Le King mpe asili te. Le King aza kaka, bainspiration eza kaka, banzembo eza kaka, baalbum eza kaka, album akumba ezobima lisusu awa, tozomassacre esu mokili. Poso natali Emani na information ya showbase à l'époque ke tokobeta na, pardon, na Palm Beach. Aujourd'hui naomona Emani États-Unis, Emani Canada, c'est-à-dire esalanga esengo quoi, naomona épanouissement na yo, esalanga bien en fait. Omoni vie ya mutu, moto ayebaka yango eza Nzambe. Nzambe ayebaki ntina ke Emani tambola tambola, sala koto, bokende boye, suka na yo. Emani bokebeta na Braza mokolo nini? En tout cas, naoya dimanche prochain, naopesa bino information. Mais tobeta na Bandal awa, Emani ya 2012. Yango mpe baserole nanga mpe nayebaki kaka ke bo yo casserole aoke mikili mokolo nini mpe mikili. Donc eza nango kaka bongo, papa. Mutu mosu andimaka te vie, koregretaka le passé na yo te. Bale passé na biso mosusu eza nde baexpérience ya vie. Nzambe ayeba kotambwisa mutu na banzela mobo mpo comprendre ke ah, le passé na ngai nakoregretaka nango te, parce que eza baexpérience moko esengaki fa oleka wana mpo koma mpe na maturité moko bo. Po lelo nde toza boye. Ah, papa na ngai, Nde napemi boye na biso makambo mosusu. Et puis namoni ovandi lokwa Fally, nga nayebi ba série ovandi na lokwa ya Jackie. Ah, donc changer na yo. Émission na yo namoni eza normal. Voilà, merci à celui qu'on appelle 00243 Yawili Moucheni, Code Amboka. Merci à vous. Merci à Tete Nai. Ah, Yawili Moucheni. Viens à la kaka. Viens pour ça, là. Ya solo. Ah ben oui, va bosana nga. Vraiment ya Willy. Ya Willy Musheni. Ah, mania lobi, mania lobi te, mania lobi que bosana ah. bato, c'est-à-dire ba o bazalaki. Ah, faut to sala moi part des choses quoi quelque part. Ba o bazalaki avant na ba o ba ye, faut ezala moi différence. Non, voilà, fait la 00243 Ya Willy Musheni, merci à vous. Merci encore une fois au boss Tete Tenda, il est moiné, patron des patrons. Merci pour tout ça. Ya maman Raquel, maman Rachel Fouta. Tendai, Maître Chris Cicéron Bakumba Bofa, Psaume 35, mwana ndaku babi, l'intelligence profinée à la Cicéron, to penser encore une fois na Isaac, hein, mon ami Isaac Esao, Isaac, merci à vous, merci à Clary Lobota et docteur Fiston Kambi, to penser pe na Martin Kusangila, merci à vous espace divine Rigen, donc j'espère que boza ya ko sepela place oyo bozali. Encore une fois, tobosani pe te na kopesa bambote ebele na cadre mboka Jimmy Bongabi, Bongabi Jimmy, merci à vous. Merci à Junior Capitaine Cap, J de Caps, mon frère et ami, et to penser encore une fois na TJ Bolingo Parta, partenaire Ricardo Zumbe Bogard, donc le complexé de Bango Nyonso et puis usine, donc Babi agence, il y a dédicace. Merci pour votre assistance. Et Mani, donc ouais. on va parler maintenant du stade du martyr, donc ouais. pyramide inversée de Toanosa qui avant, donc information importante. Et puis Toko, continuer sous moi, bah, divers. Vous préparez ça déjà comment, le stade des martyrs? Ouais, stade des martyrs, tout préparons bien, esprit n'a pas posé. Donc, bah, warrior, baza, silika, makasi, baza, ma debout, n'a biso, bah, oyokati. Balobi mpona artiste na ye, mpona artiste na bango, baoyoka te stade des martyrs wana, bakocomprendre mpo bato ebele balobaki non, bawarrior yango bamonanaka te. Sikoyo bino bolinga bamonana ndeni? Mpo à l'époque ezalaka so oza fanatique ya Kingandi to ya Kingandi, bagarre na nzela. Sikoyo ya biso ya lelo, lekinga imposa bafan na ye, ayebisa bango te boza yanga, mais so moto atuti bino taleka, on répond imbécile par le silence. Ah, ya la bo. Donc baya wana bamona ma le 29 octobre eyinda. Kinshasa ekezali événement parce que ezaka te king Kinshasa ka non, Kinshasa eza ya biso, oui, toyebi nde fonctionnal. Mais omona badélégation awa ya Paris kekita. États-Unis, n'en parlons pas. Touti kuna na biso, mais c'est chaud. Au moment bato baba Congo, Congo, stade des martyrs. Ah, ngabia bo toke lisusu d'ailleurs kutu Abidjan, ba Côte d'Ivoire, bani oyebi ke ezalaka oyo eloko aloba te. Donc bagabon wana omona ma badélégation te, badélégation biso baconcert na biso so kokomisanga mutu na yo te. Te, toi mutu te, nayebi ke yo oza na journaliste, osala mosala na yo, mais papa, lelo so otali mambo Fally te, baotala we ota bane baobeta, bane baobeta lelo. Tant que journaliste, nayebi ke oza au milieu du village, mais lelo ntango bovanda bobino tu bajournaliste bofanda botali eloko moko ekoti kuna, keba Fally akobuka nzambe nanga. Fally atikela bango espace ko biso te, ezala nde mosala. So oyebi mosala, azala calme. Baoyo bazoba mosala, tomona bango nde bayaka te plateau oyo nde ekoma podium na bango ya baconcert. Elo etikala bango kaka batie micro. Olinga na comprendre mutu nini ozoloba na ye ke plateau oyo bapotana nango, bapotana nango, bakoma so bavandi bo alati mwa bilamba na ye mo bo bapièce banini aye abimisi. Oh, oh non, ngai nazalaki kutu bakote boye, obeta ye web image eza do eza te. Mais omonaka batiaka likingi tobeta kote mo baolala te, baolala te ka jongo te, tofilme te te, asali mpe. Ça te fait quand même plaisir aujourd'hui, Emani oti batourne ya makasi nde nasololaki mpe na encore une fois Kadi Viminde Kadiko, tovandi mpe na tozwaki temps osolola tobi non, mais quand même esali ye mpe plaisir omona ke Emani na batourne makasi na baserve mieko baplayboy, napesi ye mbote place aza babech kabuya. Tozala wana donc anniversaire ya lifanto na biso bebe Kenzaro, c'est-à-dire tozala encore une fois to penser mpe na beaucoup tampongo et agligria makaya gagné bango. Donc Trésor Mbombokawe, Paris t'appartient. Merci à vous et merci à Damien Limani l'américain. Alors Tosoli mpe na ba tosoli mpenza na baya ya mwa mingi babi non mais Emani quand même c'est azalaki motu moko bakofélicité mpe bakopesa bacourage ebele. Ozwa yango nao nde nini événement wana ya stade de martyr? Événement na ozwa yango donc euh, omoni kobanga moko bopere moko nazalaka nango ntango tozalaki toya kobeta Bercy. Donc bambrouillement na nyonso oyebi oyo esalamaki esi eleka nango, mais ntango tovanda ma tota tobi eh, koto baotya pression koto oyo biso deya bafongoli sale fo tobeta eh, tali sale bolobi ah, nzambe na ngai eh, nzambe affaire nini nzambe. The King avanda atala biso boye na loge eh, eh, bajo eh, bajo bondima te ke esala makambo mamu naoloba na yo yango omoni kozala na mutu na vie aza déterminé, c'est bien. C'est il y a peu conseil à tout le monde hein. Donc na vie faut ozala na il faut na yo moko ozala na confiance ya maloba oyo ozoloba obimisa na kati na yo. Le boss na biso atala biso boye, le King atala bi oh di tobeta yango esimba bozela tofanda mabo brou tofanda na loge quelques minutes doit essayer dit les gars, allez, venez monter sur le podium. Oh, toya tomata na podium bo total eh ngabi mama na nga bato bauti wapi? Bazalaki kaka wana bafandi ntango bamoni yu bafongoli porte yu bandokota ya martyr kine. Ah, zela omona yo moko oyebisa ngai oloba e Emani naza na kondima ya makasi et puis toi na défi na bato te. Boza eza quand même spectacle ya Bercy ya Arena awa ou bien kuna makambo baspectacle omoni makambo sikoyo tosala oyo tosala ye na Bercy bosana isi tolekaki yango déjà oyo tosala ye wana totiki yango etikali kaka mpo na Arena oyo sikoyo tokita ya martyr bakomona sikoyo biloko mosusu keba moto akobima mpe likolo ya podium omoi bana songe kote bakanga bani obimi wana zela komona zela komona spectacle son lumière banzembo. So banda tobandaki non stop donc bato baza mbale na musique ta sikoyo tobanda répertoire banda droit chemin ti kita ti lelo ti toye na bango na boloke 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 kita na se nango katuka vu ah bayeba force artiste so. Mo wana ya détournement na korenverser bozwaki yango ndeni? Tozo retourner stade. Ya retourner. Tozo mabo. Bozwaki yango wapi wana? Wa tuna le King te. Boko renverser. Te eza biso te. Biso tolobaka oyo ya biso eza retourner stade de martyr. Voilà. Ya biso ezaka bongo. Mutu na mutu aza na ndenge na ye. Boza boa mpe na sûr ke boretourne yango? Mais pourquoi pas? Boretourne yango na quel angle? Yebisanga. Na angle nyonso na miziki mpo tobetaka miziki te tobetaka nini towana makambo te biso toyoki elata boti na obeta bale na terrain na pelouse wana te tokende kobeta miziki tolati bateni le King alati bapiese toye wana totelemi abandi sikoyo akobanda na banzembo nini mpo tokoambale public oyo bakoya wana osanti make bande bande kabo baolemba te. Hey, Fally eh, batya nzembo bo. Mais te kobangisa biso te mpo baconcert ya bastade esukaka nango kaka na ba 5 titre mona générique non stop. Héritier basket. Na Cameroun, na Cameroun, na Cameroun, na Cameroun, omoi na Cameroun. Bato baya mpe basepela. Omoi na Cameroun ntango le King akitaki akenda kosala nini abandai nini abandai na grimace te oyeba abandai nini amo stade eganga ye to eganga ye te atiki micro stade eyemba ye moto ayebisa ye bango boyemba. Si tu es bon, tu es bon, si tu es nul, tu es nul. Eloko nde esalaka bato mpasi yango wana soki eza moment ya motu ndima ye apprécier l'homme à son époque. Tozalaki na baepoke ya bato ebele ebele to apprécie yango soki komi temps ya motu botika temps na ye elobi te ke le King akangi yango esila te kaka ye kaka non. Il y a un moment, il y a aussi des jeunes oyo bakoya bato mpe mosusu bakoya bakozwa espace na bango, oui, mais pour l'instant toyebi qu'on dérange, mais on n'a pas de choix. Vous dérangez qui? Ah, mboka oyo mpenza ya biso nyonso, mokili oyo mpenza ya biso nyonso. Ah bon, pourquoi pas tobeta stade de martyr? Non, mais Linafoot epesa bino place. Toyebi. Epesa bino place déjà. Toyebi. Bino nde faut qu'on dérange. Faut montrer de quoi vous êtes capable parce que casserole omoni na ndenge bien bandeko na biso batala biso na kini naolinga te mpo towana événement tokobeta na le 29 omoi bastade makambo ya bastade wana nde tokobeta na martyr tobeta yango na baafrike sikoyo tala baimage topesaka na bato bayaka. Ah, martyr martyr eza mboka na biso eza terrain na biso toyebi ndenge nini stade elekaka toyebi yango tomona. Et puis le King ye moko déjà viva mona mpe baevenema beta yango. Donc ya kobeta sikoyo ya ye moko sikoyo na groupe na ye toza wana tokobeta wana na martyr okomona yo momo olobama ah emani obike bobeti e bosali plein sikoyo bato bazotalaka plus plein ebo miziki sikoyo mm. oh, boyoka miziki boyoka ma miziki surtout kota miziki naokela bino nde banamona ocharge bino makasi vu ke bafeaturing nyonso abeta na tokos 1 na tokos 2 mm. abi bainvité bakoya te ebota toyemba ebo na tourne to toyemba boyemba susu ya rumba boyemba su babiloko wana eza problème te eh. papa na ngai neti zwa sikoyo buba eh. aza te na podium par exemple ebanda osalama te na batourne na batourne na batourne nde tokenda eh oh bamila nzembo moko mannequin à la maison avec ses copines et ses tantines hein. Kwaka polémique, toutes les journées je les vomis, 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 kwaka za polémique. Si c'est comme ça, je reste tout seul à me faire des soucis. Et oyoki yango to ete mpo nayebisa yo ke bato bazalaka pembe na le king nyonso wana okoyoka yango ah, yo tembe oki mposa esila te elle a dit de faire dormir bébé beau bébé pouvoir concevoir notre bébé beau bébé et quand tu fais noir faut piloter j'ai perdu du soir faut piloter mais c'est comment faire pour élever les niveaux Madame, madame, niveau. Elle reste mère sans perdre peu de niveau. Oui. Madame, madame, niveau. Eh ben dis mon chéri, fais-moi tout ça là là. J'ai des bisous là là là. Ne reste pas là là là. Enlève le cadenas. Ah, sikoyo nino. Fally sikoyo na nino. Eza problème te. Ozwi da ndambo te elakisi da na bato tu bauta biso bacomprendre ke tokosala yango tokosala tu wana ozomona kobanga na yo te. Voilà, merci ah. encore, encore une fois Christian Mouna Djogo, grand neuf Christian Mouna. Eh, Christian merci. Mouna, Christian Mouna. Waouh, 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 waouh. Merci à honorable Brice Dimitri Baendissa. C'est-à-dire, on va promettre, eh, honorable Brice Dimitri Baendissa. Oui, oui, honorable. C'est-à-dire, va promettre, ba warrior. Il y a Point Noir, Nerf, Brazzaville. C'est-à-dire, bazala calme. Oh, il y a Point Noir, ba pas vol, na bango ba na Brazza. Brazza, bazui bateau, ou soit bazui ba canot rapide. Bakatisi dans le calme, ba comme bazana na beach, ba sa boulot na bango, calmement, pona le 29 octobre. Et puis, encore une fois, na sola qui un confrère, un confrère, il y a Gabon, un fil montagnard qui m'avait assuré déjà qu'il y a eu une forte délégation des Gabonais qui vont atterrir dans l'aéroport Angeli le 29 pour le concert de Fally Ipupa. Donc moi, de mon côté déjà, en tant que journaliste congolais, je peux déjà dire que Fally a une réussite sur 100%, dans la 70% réussite par rapport à concert. 30%. Toza na 100%. 100%. Kolongola biso ba 30 te. Je te promets et puis je t'assure que tosala 100%. Et puis bato yoka yoka sikoyo tant obeta yango 100% ali bato moko nye on passe à autre chose. Toyela ngo makele te. Je te promets hein. Je te promets tokobengana nga naza na Kin yo oza awa na poto totikali na bacontact na biso tobengana mais je te dis tosa 100% na stade de martyr après histoire toleki na makambo mosusu. Ah, et puis mais, oui, je te promets lisusu ndenge patron na biso aprometaki na bato tout na confrère na bino confrère na bino Mpasula alobaki ke nde toza boye nde na obeta stade de martyr yebaki génération oyo eza na nsima na nga bakototola yango bakobeta yango. Donc mutu to akoya beta stade de martyr akobeta yango kaka le 29 octobre wana na informé mpe grand frère na yo c'est le Oscram ya mama nini na ya tata nini. Ah, ya mama nini na ya tata nini. Depuis quand il peut être mon grand frère ce mec là autant là nga na namona 22 ans. Te, s'il vous plaît, s'il vous plaît, yo casserole, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, casserole yokanga tokende. Non, eza kuku kosika te, non, jamais na kosika poani naza kaboye yokanga na yebisa yo naza na mwana na 22 ans. Pour ton information nde naokita Kinshasa naoki obalisa mwana. Félicitations. Troisième nanga azwi bac na ye oyo tobenga diplôme d'état ya mobali azalaka deya na université osala droit. Félicitations. Ah. Eza beloge photo boakela. Garçon frère oyo otangi hein? Frère oyo otangi Fally Ipupa le king oyo aza grand frère na nga aza sikoyo grand frère na biso mibale na moto otangi. Mais on est d'accord. Aobeta le 29 octobre. Ça n'engage que lui. Ça n'engage que lui. Mais ozwa bino mpe mwa bato ndambo. Je m'en bats du couille. Aloja bakoto wana tout. Naza ta na temps wana te. Biso totala stade martyr. Bato baya na stade martyr. Et puis jour wana nde tobeta le 29 octobre. Oyo akotya libaya baozongisa ye, baoperfuse ye. Et puis baoperfuse na cinquantenaire. Nazolinga tosilika. Na cinquantenaire. Te nosilika na ngai te. Nazaka nde na esprit kaka ya ngai. Eh, ya bandalungwa. Okoleka yango te. Eh, bandalungwa. Pas de blague, pas de bêtises. Okoma obunga mpe mwa oyeba nzembo na bino barumba ekoma okimoa ekimi nga na ndeni po oyembika awa. Chéri, finika na liputa mama mosusu te nakolinga kaka yo e ata baleki yo na bote sia. Faut totika ngo na posa te mpo bien. Merci Mani Macron. Donc omonanga bibanga banga te yei komonanga kizengi na yo te kemoni zwanga moto oyo kotalisaka liboso kosala likambo mbududu monoko nanga ezali bebe yeye moni kadengadede monoko nanga ezali mwana moke ya pamba kadendadede eza na makasi te ya bote yo bolingo na moto moko ganga nakufeli bolingo nakufeli ke winge te moni bato mosusu oyamba bango ese oyamba ata nzembo na bango boye mpo na moni ozobuza otya kufeli bolingo kobombama te yemba na te eza franc. Te nayembaka mais merci, esalinga plaisir, esalinga plaisir. Namoni osoli na biso mpena ndenge opromete biso, c'est-à-dire olobaki ke koloba oloba vérité, toki ba vérité ebimi. Na vie, il y a un moment il faut koluka apere moko boye koclasse na makambo na place nango ka du coup boye ah leki nga na baresponsable te ndenge aza wana babenge bapere akulutu pere akulutu lifanto sikoyo kokobarino azobala nkosala. Voilà, yebisa biso descente eza kaka na Congo avant tochite. Bon, descente na biso, si tout va bien, le 15 ou bien le 16 toi na Kinshasa. Système ya carnaval ezongi lisusu. Oyebi ke ngai nazongisa yango ntango toyaka mpo na Bercy, oyebi ke ngai nazongisa yango. Donc baévénement tout bato basala à l'époque oyo basala yango. Non, ezalaki plaisir bamonake mwana Bandal, c'est-à-dire frère, grand frère na oyo ya Bandal amemi yo poto, ezalaki esengo, bamama batya maputa, ezalaki bien. Grand frère na nga, patron na nga atiaki, ayoka plaisir ke petit na ye aosala mpe mosala kitoko po Bandal etikala na charge na nga. Ah bon? Oh, nga na décharge vite va pemba mabi emani na pema. Bandal ezaka ya biso mais natikeli charge, natikalama na charge. Bave na bino Wenge, yo mpo ozwa charge na bango bien. Baveni. On alinga mpena okota-kota trop te bien kopromete biso vérité po Wenge bave wana, Wenge baa bana Bandal. Respect na bango, respect na bango. JB Mpiana. Respect na bango. Werrason. Respect. Alain Makaba, ingénieur. Sele naza bavie. Vraiment obosana beme bwanga oyebi bana Bandal emo bosala foa, bosala ba Marie Paul. Casserole, casserole. Jo Matope. Casserole. Mais oyambe vite vite, aloba te. Otondeni loba loba. Ok, merci, otiki nga naloba. Vas-y. Olobi mamba, olobi mamba Wenge. Biso vraiment nde topembo ese biso tokoboya Wenge. Est ce que oyebi ke Wenge baya bavie? Ah, respect na bango ti lelo tozalaka na respect na bango te. Luka nde sikoyo bato barespectaka bavie te. Donc biso torespectaka bango makasi. Voilà. On a fini, on va mettre le point final. Invité. Napesi mbote ya trop na ya Roland Gazul Mubenga wani. Bonza, bonza sans défaite. Et puis napesi sœur na ngai Jeannette Pongo na kati États-Unis. Taten, mère na ngai place ozali awa na kati ya France, bambote ebele. Cheryl Manouana, Rosie Dianongi, Pablo Kitambala, le président François Babadi, Motema mère Aziza, encore et toujours. Ah non, on a évité fidélité ndenge wana. Vraiment. Ok, basalima 50 ans d'expérience. Baliaka biloko moko. Et puis no triching. Baliaka biloko moko. Bambote ebele na Gauthier Wing, motema ya Iriana Hermétique. Mère de mère, place aux bambote ebele. Guy Golf Moloai, Malou Soukidi, Chancel Mbemba, donc Chancel Mbemba obika lobi ezalaki kitoko, biso tu tofandi totyaka wa Chancel Mbemba wana nayebi so ye kutu naloba so ebele te. Nazala so nafandi kaka Chancel Mbemba, félicitations. Chancel Mbemba, demi dieu. Kitokos et puis sans oublier Junior Malaïsa. Ah, Junior Malaïsa, ah, vraiment. Jimmy Chimbanga, Jimmy Chimanga. Ah, porte de la Chapelle. De la Chapelle. Ouais. Jimmy Chimanga na porte de la Chapelle. TBC Nyokan Kabayokele, Chantal Matomina, Nanou Diama, Titi Marocain, Roi Matula na kati Afrique du Sud, na bosani yo te José Nondo Mille Esprit, Yannick Api, Noblesse Mbamba, le faiseur du joie. Na pa na yo tembe eza te di. Voilà. Bwenza sa de fête ya bandelama ata fin ata 20 fois. Kade Sukidi mon vieux place osala na kati États-Unis ba mbote ebele. Na yo Alfred Boimbo. Bandal Alfred Boimbo. Alfred Boimbo. Hey! Hey, les beaux gars, Alfred Boimbo, Bandalungwa. Ye kuta na dédicace na kati ya disque. Déjà. Eh, ye maya malobi presse nga fo Bandalungwa. Pardon? Bijou Kabamba. Ah, Bijou Kabamba. Ouais, Bijou Kabamba. Okomisa pas son excellence. La vie Maoukou. Nani R9 Christian Mouna. Bon, bambote bino tout, nayebi ke toza famille. Ben Til, Ben Til, Ben Til. Ah, journaliste ambiji. Donc balobi mutu mwana na ventre mais ya kitoko. Donc bato tout balingi Mani Macron. Donc boya le 29 octobre. Le 29 octobre toza na Kinshasa. Concert so tobeti na martyr. Après lobi nango tokei. Tokomoyoka sikoyo sango na mosika. Nini nango eleki nini? Eh, Fally abuki, eh, Fally abuki. Voilà, merci Emmanuel Macron. Je vais désannoncer et puis nous tirons nos places. Ouais, pas de problème. Merci encore une fois à son excellence, président Toubingoy. Son excellence, merci à vous. Merci à celui qu'on appelle Pito Mavungu, Mavungu Pito. Merci encore une fois à Désolé à London depuis Château Rouge et boss, de boss, c'est Mboutalombi. Hey, Désolé. Mboutalombi, le boss, de boss, merci. Mboutalombi, PV. Dadi Mavungu, Vungule, on est ensemble. Merci. Dadi Mavungu, Azali. Ça dit, trop penser encore une fois à Juju Lingwambi. Bal blanc, Juju Lingwambi, tous ensemble, côté à 9, 1, Jires, encore une fois, Jires, Nzeza, F, guerrier, tout pensé à présent, JM Boda, pourquoi pas, mon frère et ami Blanchard Mabanza, porte-monnaie magique. Donc, Pesa Pembote, na Smith, Faustino, côté Azali, tout pensé encore une fois, na Argo, Makaya, ya Marie, Mama Cécé. Donc, mesdames et messieurs, c'est la fin de cette émission. Merci déjà donc de commenter et pourquoi pas de liker et de, encore une fois, de partager cette émission sur votre chaîne Congo TV Kitoko et pourquoi pas Congo Révolution. Merci à Edino Image, merci comme ça à Depol Beya, Héritier Basket, Pesa Mbote na Fire Basket. Ah, Fire Basket. Pesa Mbote. Ndeko na Héritier, hein? Pesa Mbote na double continent, donc deux continents. Guy Basket, j'espère que côté Fabrice Moulele na Lyon, Blaise Domingo Fashion, tous tellement ensemble. C'est la fête, donc on est très très prochainement. Espace Pour un nouveau divine, numéro. espace divine. Merci, donc, Merci, la Mbote, place, hein. Ouais, La Kitoko. place dans la Bimina. Isaac Merci à Zagaro, vous. et puis Clary Lobota, Docteur Fiston, Kabi, et puis Martin Koussangila, donc Bambote Belé, Emmanuel Macron, on est ensemble. Kitokos, sans oublier Aigle, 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 Aigle.